Mbote, mbote, mbote mingi na peuple congolais oyo bavivaka awa na Kinshasa te, bavivaka na banord na ebandeli nao ye moko madame HD la congolaise mwasi ya pembe na États-Unis place The King El Rey Margo Twitem Hassel azali. Tala bino mingi bozoloba bozoloba makambo mosusu bozoyeba te, bozoyeba mambo oloba te. Nayebi lelo kolobela bino kaka ba nouvelle oyo biso oza nango, oyo ezali émission The King News na bato tout oyo bayebi deya kiso bamoni présentateur na bino Bellevue Mambo, hein? Bayebaka déjà ke aye kolobela ba news ya Le King Elmar Twitam Russell, patron ya musique ya Congo te mais ya monde entier. Moto abeti 800 000 personnes, hein? Abeti concert mais 800 000 personnes sans que bato mabumu wana oyo bambriaki mbriaki bato misusu bakota te, mais tant que Nzambe na ngambu na biso makambo nyonso eleka bien. Tala bokebaka tout d'abord bona ba impoli, boyeba mutu bomanke te, boyeba mutu bomanke te. HD la congolaise okoyebisa bango te bana news te ya malamu te, mais bato mabumu oyo kutu bavandaka kuna yebi te soki bateka mapango. Yo yo moto mabumu, moto libumu wana otelema wana so bazongi so na Kinshasa, yo ovanda wapi? Si bateka nde lopango na bino te po batinda na poto, yo yo moto libumu avandaka soki mpe wapi oyo o empêcher concert ya malamu, hein? Oyo le King trois fois Russell apréparaki mpo na peuple congolais oyo bazovivre na libanda mboka. Bino bato mabundi bozoya bombrie, hein? Lelo mingi oloba vraiment eza te, toye kaka mpo na kolakisa bino image ya kitoko, singela kitoko oyo Fally Ipupa abeteli bino yango lelo toyo olobela. Ya te lokwa biso biso oza ba responsable, tobetaka miziki oyo eza ya ba responsable. Ya te lokwa ba misusu baoleka na ba TV na ba culotte moko boye, soki azwa yango na gambela moko boye bosentir te, bozwa nga nao bien, hein? Nayebisaka bino avant koloba fo botalaka, botala litoi twana toujours na alo alo oyo ekangi monde entier, singela kitoko, image ya kitoko, hein? Boloba lisusu te, boloba lisusu te. Bino bato baempeshaka bato babeta ba concert, eh, na bino bato bolingaka kokopie, bolandisa Fally te. Totala soki bino mpe bozwa chance wana, eh? Bato babumu mo nayebi te soki bowana nsima na bango kuna mpo boempeshe le King. Oh, le King nde akoti corona na mboka Congo. Tala bokeba na bilobaloba. Oh, président de la République française, eh? Ye moko azalaki na kati ya salle, abetisi baartiste oyo bakangaka bino lelo, bakokanga babar, baterrasse, baboite. Robinio Mondibu, eh? Ozwi gaz mawete, eh? Bino babana moko ya mikie bozoloba trop, eh? Lelo naye koyebisa bino mambo kaka alo alo. Donc nde yango eza news na mikolo oyo, yango nalobaka na bino so bomi boyeba ba news ya Fally Ipupa El Rey Margo trois fois Russell le King oyo nga moko nabengaka ye patron ya musique ya monde entier, hein? Oyo papa Wemba ye moko andima ye, eh, yo mutu moko boye oya oboya ye, yo yo na andima yo wa makasi ma musicien na poto, ofutela bango billet, osola bango passeport et puis ovandisa bango pendant tout 4 mois. Bozala miteya malamu ko, bozala miteya malamu na Congo. Yango bo développer te ya musique na bino salité wana bobeta. Bato mibamba ba bafingaka bato, bato mibamba dede balobaka mabe. Éducation ni bino bowana yango boza koéduquer mpo oyebaka biso na le prêtre Fally Ipupa aza directeur, aza éducateur ya masse. Siko oyo ya bino, oyo ya bino so nazongi su mwa nsima ndambu, eh? Bolobaki lobaki trop mpo na album oyo contrôle, mais lelo oyo résultat nango eza nini? Ebetisi biso concert libanda wana eza Olympia, plus de 800 000 personnes, sans compter oyo bato mabumu babenganaki, basalaki mwa kombrie mbrie. Eyo nayebi te soki oza moto ya mboka nini, oye awa na omanke président ya République démocratique ya mboka na bino, batekeli bino, bateki lopango ya famille na bino, okie kuna mpe soki bovanda nsima nani, obandi otia monoko, omibenga lelo soki mpe okombata kombata ya obunda na Goma ti yo sisa bitumba na Goma, tondimaki ya kombata. Bino botika bilobaloba, etikali mokie bobanda ozalaka botangi nkombo le King, monoko ekangami libela, po pouvoir wana déjà toza nango, etikali kaka Nzambe ye moko accordé. Napesi mingi mbote na grand frère na nga aza Lubumbashi, Rosi Mundebo, chauffeur ya monene. Mingi oloba lisusu eza te, tozongi kaka na kati ya telefone oyo bino moko boomona image. Prêtre aforce te, aforce na ye te, oyo ya kolata, oyo ya kobina. Nayoki bato moko bazoloba n'importe quoi, babiloko mo boye mpona baimage oyo bango basepeli yango, mais balekaka toujours mpona ofinga biso. Na bino toa ndenge moko te, biso toyedikaka masi, bino toyebi deya, bino bwaka na bino baimpoli na moto oza lokwa mamale oyo olobaka bilobaloba na bato moko ya salite, obengaka oyo nga mona oyamba ta ya plateau te. So bosala makambo na bino, bosala makambo na bino. So bosala makambo na bino ya salite mpo ashidaka bino mbongo, boloba makambo ya solo. Yango wana telefone, président abeti image ya qualité, aniati eloko moko, point moko boye. So botie matoi na kati ya nzembo wana, alobi mpo na bino fo koyebaka kopesa valeur na motu aza oyo azosala eloko ya malamu, oyo azolatisa ngai kitoko boye. Est ce que yo vraiment, yo poso tozali na poto, mais eza hiver, mais taka biso elanga. Tala, totikelaka tan te na eloko ya mabe, na kotikela yango tan te. Bino moko bomoni telefone na bango, bamoni na baYouTube, bamoni na bachaîne moko boye, mpo déjà mpo nini bokangi yango, mais bokotisi mbongo te? Bokangi, mais bokotisi mbongo te. Musique ya solo, émission ya solo, soki olingi oyeba makambo nyonso ya Fally Ipupa, lekaka na Le King News sur YouTube, HD la Congolaise TV ya lelo, TV ya lobi, TV à venir, hein? HD la Congolaise TV. Je te souhaite à ma fille Ekaresti Mambo a totalisé 2 ans na ye lelo ka nde tozoloba. Nayebi déjà ke ebonga atindelaki ye déjà champagne, taka mwa moke, me atindeli ye champagne na mbongo aditaba mpo tomonake bino boya eloko te, boza eloko te, bolingi kaka kofinga, boza te na eloko moko ya koéduquer te. Boyebisa parce que musique oyo bobetaka kaka ya pamba kaka boye, oyo eza te na éducation te, bofingaka kaka, bolobaka kaka toujours mabe, hein? Mo cordon, yebisaka bango mpo bino nde boza mieux placé ya koyoka, mpo nayebi te babilo na bango salite so ekoleka ta HD la Congolaise. Mais tant ke ebonga aza mama motema mawa, mwasi moko avivre trop na poto, oyo ayebi makambo ndenge nini elekaka, nde atika bino bainsalite na bino eleka. Ah, tozala bato quand même. 800 000 personnes, sans compter oyo bato ya mabumu minene na mituya minene wana babenganaki benganaki, bazokisaki zokisaki. Bino bozwa mikolo ti nazwa biso vérité. So bazongi so na Kinshasa, ozala mpesa kovanda te, mpo nini? Lopango déjà bateka, batinda kuna, et puis kuna ta mosusu ozovanda soki mpe wapi, toyebi te. Molingi no empêcher ka musique ya Fally Ipupa. Napesi mingi mbote na Fally Ipupa, place aza na États-Unis, oyo azolinga silisa mosala ya biloko ya kitoko oyo aza kopesa biso. Mpo nini bolingaka bomona eloko ya malamu te? Comme L'homme aza na États-Unis. Eh, Fally Ipupa, HD la Congolaise, ye mpe aza na Nord. HD la Congolaise TV eya chaîne oyo elobelaka makambo na yo. Mpo na kolinga te baloba esalite na kombo na yo mpe natika yango eleka. Batake oyo naozwa mpo na ozwa kaka mpa Nzambe kokitisa na mpa Fally Ipupa na ozwa esu eloko moko te. Totika bajeko hein? Moto abeti concert oyo bavalide ye bapesi ye jour abeta concert mais bino keno aza corrompu azoya mpo akata soki ndenge nini akotisa maladi na Afrique ayekotisa maladi na Afrique Fally Ipupa moto aka na maladi lokola Fally Ipupa hein? Na mboka oyo to na place ye azali akovivre ti lelo siko mpona nini bokoloba buzoba boye ko eh, devant bana poto yo ovandi na yo oyaka obanda oloba epuis oyoka ata soni te osangisi soi disant bacombattant bacombattant fuati eh, oyo ata na mboka na bango bana eloko te yo fali abokola ti meme na poto place azali meme ata na bakini abokola yoko koloba busoba na kombo Fally Ipupa mpo na nini Elirai Marco alukaka makambo te ye asalaka kimia alukaka kimia na motu nyonso motu oyo aprochaka ye azonga maboko pamba te ya loko okende na ngomba okutani na nzambe eske otika ozonga maboko pamba siko ntango oyo babuzoba wana te na comprendre eza piaka eh? Na comprendre yo eza piaka nde esala yo mais toyebi ke wana piaka wana mboka mundele soki mpe obota soki mpe osala ndenge nini mais bana na yo bamona papa atelemi mpo na koempêche artiste moko boye abeta concert oyo mpe aza premier artiste oyo abeti eloko ya makasi na France mpo nini te ntango bagabonais babetaka bango mo bafrançais ntango babetaka banigérien babeta na france botikaka bango mpo mi mpo osombaka biyeti mais soki afali mpo babeti fo bolukela ye makambo bonoloba buzoba ta tosamba na bino tosamba na bino parce que boyebele boloba te mais quand afali Ipupa akipa ata alukaka makambo na mutu te parce que un aza patron atambola na mituka danger oyo nayebi ka bientôt Lamborghini wana aopesa yango ngai talaka moto ayo mosika me alobeli oyo na telefone apesi yo elengi kolata kutu yango bino mo bomoni tala lokola bato mosusu te basala babuzoba moko boye mpo na nsima bato baloba buzoba mpo bazwa bambongo na nsima ya Fally Ipupa so na posa mbongo ya osenga mpe awaka maboko pete nakosi cordon josé eh, cordon ekombo nakosi mp4 na nsima kamera nakosi aka maboko pete yaka opesa yo oleki ya koloba buzoba na nkombo na ye tika buzoba wana botika buzoba wana na bino bowana kinshasa na bino bowana poto bopesa bacongolais chance mpo biso tobetaka après bango balandi eh? Biso tobetaka après bango balandi yo ovandi bamontele yo bord moko boye mpo obengi yango soki mpe soki mpe akwan soki akwane soki ani tia yo biso okotisaka mbongo partout Fally ba patron de la musique congolaise et puis Afrique mobimba eyebi bino bofingaki o Fally mpo bakomi new jerk akomi quoi bakombo mo baoloba ya salite ya bino bosali bino mpo bokomi te bino na toyoka bokobobenga kutu bato ya kobenga oyo Fally abenga te me ye bino bokoba kobenga mpo boyaka bosala featuring bomisa be album international kasi ebeta te ebeta ezusa bino mpe susu batrophée banini totala soki bozwa biloko wana mpo ya nini presse na mokili eza mabe kolingaka kolanda biloko ya moninga te yo senga nzambe apesa yo mpe na oyo ekoki na yo ozwi mwa micro otelemisi bamonte bamonte babiki osali soki eloko nini yo mafali atelema boye abeta elamba na nzoto si bino bofilaka babodi te bofilaka bodi donc mpo bamona loketu na yo fo file bodi oyo bando bina mais fale azalaka près na nyonso totika buzoba oyo lelo bomona telefone eza eloko oyo eye koedike taka telefone alo bolanda lisusu te bolanda totala so bokoka na eloko ya marke wana? Et surtout eloko epesi nga kanda oyo aza corrompu akota maladi ya coronavirus na Afrique. Quand nde Fally alingaka bato bongo, quand nde Fally alingaka bamiziki na ye eyokana na mato ya bato, bino boloba buzoba wana na bino bovandi basima bato na bamboka yango bozali bolinga bwanda otelema, boloba bofinga Fally Ipupa. Ah, ozala benga te quand même, bondima asali label, bino mpe olandi label, abeti bachanson boye, yo kutu motu moko boye kutu oyebani na yo te, oyo nayebi te, yo olandaka kaka so Fally abeti, yo mpe obeti, asali label na ye tokodondo, bino mpe bosali soki mpe label soki kombo nini, bozolanda miziki mpe bobetaka malongo eza te. Et puis ozwi su mwa mwasi wana, okoma oluka olanda ye makango. Oh, za leader ya sérieux ti, za leader asali te ya sérieux mponi buzoba bu, totika buzoba, tosala oyo tosala mpo nayebi ke après 20 ans, après 50 ans, bondima Fally mpo bana baœuvre banzambe ya kitoko aosalela bino. Otika babuzoba na bosala ba n'importe quoi. Oyo président 1 ayebi no kolata te, mituka danger nini yo oza nango, ndako ya danger nini yo oza nango, to wana otanga bakombo to to wana oloba bonga HD la congolaise masa pembe, ozoyoka Bellevue mambo azolobela, nazoloba na yo te, me nazo répondre ne baoyo ya buzoba balobaki mpe nao basalaki. Bobongisa balangage na bino. Bana poto baolanda ngai na HD la congolaise TV, bana poto, bana Londres, ah, maître 117, hein? Prince Yaweli, Mister Versas, baolanda bona bambongo te, bona biloko moko te, me bolinga kaka baboka bino wapi pa ya Vegas TV. We aloba mingi ezali te, ta kaka ngonga TV eza nde ngonga. Baremerciement na nga kaka na HD la congolaise TV, mamo ya malamu ya mito ya malamu, Espérance Ebongo masa pembe na États-Unis, napesi cordon na nga mbote, José Ekombo, hein? Na cameraman na biso ya makasi Dominique Kanku Mulumba, yo nde makambo. Napesi mpe su mbote na grand frère na nga aza Lumbashi, madame première dame ya groupe Le Volcan, Inès Pederolt, napesi yo mbote place ozali, napesi bino nyonso mbote. Et puis nayebisi kaka Nzambe abatela bino, et puis eyebisa bango basunga mpe biso kaka na baremarque soki ezali, bobenga so bwana besoin biloko na bino, publicité na bino, bosalela, basalela bino publicité, boke mosika te. HD la congolaise eza wana, obengi kaka na numéro oyo to affiché, oyo batie kaka ya affiché na se wana, so obengi toyamba yo mpe nyonso eleka malamu. Merci, tomoni na ngonga mpe na mokolo oyo ekoya nsima. Merci vraiment.